Unangolongota ikulu sibasa ifani kyanto yebi ngetito dangadio kadivana jojo amani kampumu ami tusikalipona kwa yamba mote na biswa mibale tubenga ke display général. Alléluia. Et tu éviter pas yazali azo telema bisona yo tozo pambola nzambe. Voilà, nzamba pambola. Alléluia. Tozo kuba kaka na matena biso kaka na même texte de tanga. Yango tozo tia confiance na lo sambo oyo moumbu na nzamba utosala pona koyoka matena biso. Exode chapitre 15 na bandina verset 22. Moïse fit partir Israël de la mer de roseaux et ils prirent la direction du désert de Sahara, de Chou. Après 3 journées de marche dans le désert, ils ne trouvèrent pas d'eau. Ils arrivèrent à Mara, mais ils ne purent pas boire l'eau de Mara parce qu'elle était amère. C'est pourquoi cet endroit fut appelé Mara. Le peuple murmura contre Moïse et dit: que boirons-nous? Moïse cria à l'Éternel et l'Éternel lui indiqua un morceau de bois qu'il jeta dans l'eau et l'eau devint douce. Amen. Maman a dit que les bosso, quand on a une situation où pour la bande de corps, peut-être va se maîtriser français, de temps na lingala te, mais jali solo, il y a bana Israël, ba wuti ko katisa main rouge, bisono to yebi, et ezala sen ndenge maman a dit à lobby, banda mokile banda, na kino lelo de ça ma sute. Donc bamoni nguya ya nzambe oyo abimisi bango na Egypte po amema bango na mokili laka. Alléluia. Mais avant que tu wana déjà po babima na Israël na Egypte bamonaki makambo nzambe asalaki baegyptien mpona komonisa ete ye nzambe aza elongo na bango. Non seulement les Égyptiens, mon appât, bazanga mai, comment dire rouge, feu belé, et il y a là bango, maintenant souka, pour bango bima, et Seigneur qui moi na moko ya liposo, ya libota nyonso ya Égypte, bandana moko tina nyama, akufa pour bango bima. Alléluia. Nzambe kaka mutazama kaba wasala makambo wana. Mais bakomi na esika oyo bazangi posa ya mai. Alléluia. Nzoto oyo tobala na nzoto na yo, nzoto oyo kotala makambo minene oyo nzambe awutotala na nsima na kimwa posa ya maika wapi bendali kama makasi o nzambe wana akoka kolemba na kosala. Alléluia. Alors maman na biso alobi na biso ete mpo na biso
otoye kati na esika oyo mpe nazondima ete oyaki mpasi koyamba yesu matia lokola mokonzi mpe mobikisi na yo. Alleluya. soki na oyamba ye te yamba ye lelo. Mpo na biso yesu akoka. Amen. Parce ye aza fungola. Mpo na biso yesu akoka. Mpo na nini? Mpo ye aza solution na situation nyonso. Alleluya. Pasi na biso ezali pasi na biso eza ete liboso na situation nyonso oyo eyelaka mutu mutu abosalaka nyonso miso na ye ezalaka fixe kaka na nini? Na pasi. Alleluya. Yango quelque part, Nzambe azoloba, ne promenez pas de regard inquiet. Alléluia. Kozwa miso na yo totambusa ngo miso ekomi lokola mutu oyo azomona liwa na miso bongo azomona so eloko mosusu te. Nzambe azoloba bongo parce mosala tosalaka ngwana to eye kaka na Nzambe tokomona esusu te, tokomona kaka pasi oyo ya biso. Alléluia. Bakutani na mara babandi kozomela Moïse balobi tokomela nini et tout ça. Parce que toyaki na ngumba mpona kosambe mpo ndenge tolobi biso nyonso ozawa mokambi afungolaki retraite lobi ayebisaki biso lolenge toza peut-être toza kitoko mais peut-être oza na mbongo mais peut-être oza na situation songolo oyo bato bakoolulela yo mais ezali. Alléluia. Donc toyaki kosambe. Alors parce que toyaki kosambela eza na obstacle moko ya monene na losambo oyo esalaka ete bana na Nzambe bawumeli kati na ndako na Nzambe ayaka mikolo nyonso aza mosali aza mondimi asambelaka na bibele nyonso me asambelaka losambo ne ezalaka na eyano te eza koyimalima. Alleluya. Koyimalima eza obstacle munene parce que ezolakisaka ete oza na confiance na Nzambe. Alléluia. Nzoka Nzambe ye moko alobi et mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire de moi, je ne prends plus plaisir en lui. C'est-à-dire, mon engebene akobika na kondima. Kasi soka azongi nsima nga na osepela na ye lisusu te. Alléluia. Sikoyo yo oyimi me ozosambela ete Nzambe ayoki yo. Donc eza attitude mpona biso ya liboso oyo esengeli mpo tosoigne lete okende liboso na Nzambe quel que soit mara oyo tokutani nango. Mara eza na monoko ya Bayuda mpona kolokisa bololo amertume. Yango wana mama na biso bokelo ya ris na 1 litre 20 bauti na mokili mopaya mpona nini? Bakende koluka vie bake kuna vie bamoni yango te, au contraire baperdre kutu vie ndambo. Alléluia. Azongi na mawa nyonso bato basepeli komona ye me ye alebi te bobenganga so na nkombo na ngai te bobenganga Mara. Alléluia. Parce que bomoi na ngai nyonso ekomi yango bololo.
naye te tika eza kana yo attitude ya mibale esengeli mwana nzambe oyo akutani na mara soki vraiment aza na posa bololo esila na mai na ye komela esengeli azala moto oyo asedekore azaka mbango te. Alléluia. Découragement eza mpe lolenge mosusu ya kolakisa epai ya nzambe ke akosala na ye te elobi akosala na ye te donc sila moko mpe akosambela eza te. Alléluia. nde toyokaka mokambi alobaka na biso ntango nyonso soki situation oyo na ezwi solution te ata ewumeli 1 an ewumeli 2 ans tanke nayo ezwi solution te yosala nini sambela. Alléluia. leo ozosambela nzambe oyo aza maître atambe ya circonstance ayebi mokolo nini oyo akopesa ye. Alléluia. peut-être même ata apesa yo yo oyebi te. Attitude ya message. Tozali na étude biblique kaka makambo etali kondima ndeko moko alobi ndeni esalaka ete mutu atie mpena kondimaka eloko oyo nzambe osalelaka atie mpena kondima mpenza na likambo wana me likambo yango azina yango te kwani. Alléluia. Attitude mosusu ya mabe oyo ya misato yango wana attitude mosusu ya mabe oyo bandimi bazalaka na yango c'est que Jacques apeseli yango eyani bozosenga me bozozwa te mpo na nini mpo bozosenga babi. Alléluia. bozosenga mpo na kaka kosatisfaire posa ya nzoto na bino. Alléluia. lero oza na mara ete ozosambela epai ya nzambe yo fo konsidere ke eyano kouta epai ya nani epai ya nzambe. Alléluia. eoyela na gauche eoyela na droite euta na likolo e mabele fungama ekobima etali yo te nzambe akosala na ndenge na ye. Alléluia. yango wana bible ezoba na biso etili biso tosambela mais elobi na biso humiliez-vous sous la puissante main du Seigneur. Alléluia. bomikitisa na se na loboko komikitisa yango oloba nini yo olongwe yo oza so na prétention te yo oza tala nasepela mingi na fils prodigue asali masumu amikotisi na pasi nzala ekangi ye aluki ali ata biloko ya bangulu mutu akopesa ye aza te mokambo na bino bino awa osoyoka nzala mes frères wana setira ayokaka. Alléluia. Alléluia. mais lea alobi bon epai tata na nga kuna biloko kolia ezekele me basali baliaka bien nakozonga epai ya tata lokola mwana. Alléluia. lea alobi nakozonga epai ya tata alobi lokola mwana abi naozonga nazala ata mosali. Alléluia. c'est-à-dire ami soumettre ami kitisi azomérite eloko te ndeko ete yo na nga tozomérite eloko toza mabe toza basumuki soki nzambe azosalela biso likambo eza kaka ngolu na ye alo yo kotelema epa nzambe koloba nzambe soki osaleli nga oyo te soki oza nzambe te ozwa te. Alléluia. okozwa na corrige nzambe po bana Israele mpe bazwa obiza basali bon abi na pesi bino misuni ebima bino ti wapi tina bazulu
so vous appelez ça biloko ndenge wana apesa mwa mitaya malamu. Alléluia. Alléluia. Donc les deux ensemble pas ensemble parce que mara eza liboso na biso tozala bato tomiki kisi epai na ye. Tozala na prétention moko te. Tala ndeko nga nakoma korelativize basituation. C'est-à-dire okanisa ondire situation oyo yo eza mabe koleka. Donc soki ozwi solution na situation wana te c'est que ovivaka na yo te. Alléluia. Nzoka nde na même moment eza na mutu aza na pasi koleka oyo ya yo azoyoka kutu yo oza no bien. Alléluia. Mais yo ozopinga nzambe mpona nini mpo asaleli yo na wana te. Ndeko bomoi esimbami epai na nzambe. Mutu ayebi bolamu na yo eza nzambe. Mutu ayebi ke eloko eza malamu mpo na yo oyo eza malamu te nzambe kaka. Alléluia. Na sa ayebisa biso histoire ya ndeko mwasi oyo abota bana ebele ya basi po mikolo nyonso atungisaka nzambe. Pesanga mobali telema motungisi eleki mingi. Nzambe alobi ok nga akanisaki ke mwana mobali aza bien te mpo na yo. Mais le gars olingi mwana mobali ye. Alléluia. Aboti mwana mobali asepeli mwana bando pusana le kaka abandi kosala neti abanosaka na baninga mikolo nyonso mwana wana azokisaka baninga mikolo nyonso mwana wana amemaka ngamu mikolo donc mama motema ebando suka ondoloba nzambe ngatekaki mobangwa sikoyo opeseke mwana mobali ekomisi ya pasi mikolo nyonso seke mpongo ozwa mwana na yo. Alléluia. Camarade kaka camarade na yo. Donc tokosambela memikitisa na se na ngolo na nzambe. Tozwaka na ngolu tozwaka te mpo na makasi na biso, tozwaka te mpo losambo na biso eza danger, tozwaka te mpo biso toza bapomba to biso tolalaka na ndaka nzambe, me tozwaka na ngolu. Alomi kitisa ozela ngolu ya nzambe. Alléluia. Atitili mosusu kobanga. Alléluia. Ndeko ndako na muna bana mike to wa bana mike ata papa na aza neti ndeni to atengama na yo. Mais soka azo solola na bato ubia azo yaya moko boye azo menase albani na fundo e papa bana biso beta. Alléluia. Po aza na confiance ya papa na yo. Koma yo oza na nzambe oyo mokeli ya likolo na si azaka babongo te atitila mabele mpo ya kokoma sauveur na ye kaka sauveur te atindi molimo mosantu mpo ya kokoma moninga na yo. C'est-à-dire na situation nyonso oza nango oza capable osambela ozwa solution mpo na nini mpo ya afandi kati na ye. Alléluia. Bongo kobango oyo yo ozalaka nango ya nyonso ya nini tokomoni mutu abeli na libota olobi ye ezalaka kaka boye kala mingi te tolingi tokufela. Alléluia. nzoka nde yo bati bakufela yo yesu afandi kati na yo. nasepelaki ndeko oyo ya témoignage awa asalaki service epai ya ndeko mosusu ndeko wana biki kati mosala bapesi bible elobi il a fait de nous un royaume de sacrificateur. Donc yo nde oza wana oza sacrificateur ya libota na yo, oza sacrificateur ya bana na yo, oza sacrificateur ya bomoi na yo. soki eyindi osani ofukami osembe ezosenge pa nzambe. Alléluia.
soko kuti tika kobanga elingolo bete nzambe ozana confiance na yete nzoka ne nzambe ye moko mikolo na mikolo bible lobi 365 fois na bible ya koma ne crains point. Alléluia. Kobanga te. Donc zala na courage ressemble à nzambe pour yebi que situation ozo vivre eza le côté liboso ya ngoya nzambe. Alléluia. Yango na Colossiens 3 bible lobi na biso nzambe asui maintenant okantana mutu na yo eloko nini yo oza besoin bana osala comptabilité o kobota o mbongo ebele o santé o soki mpe nini kolata ozwa ndako etage osomba lupangu makambo nyonso wana bible elobi bakomi kango kati na yesu masiya. Alleluya. So oza na yesu oza na nyonso. Alleluya. Oza na yesu oza na nyonso. Oyebi yango? Eske oyebi yango? Oza na yesu oza na nyonso. Oza na yesu oza na nyonso. Donc oza na raison ata makambo na aloba eza histoire te. Oza na ba pasteur na biso moko. Soko tali viba omoni mikolo bata koma ovivre na délestage. Bango délestage yango ebanda kala. Le wana délestage na ebandiki. Pona nini? Baza ebele. Pona nini? Papa alongwe musala, mama atalaka eloko te, banzala donc oyo apito pale na ndako. Mais papa azalaki papa mabondi. Mama bana bango moko bamikotaki na mosala na nzambe kosambela komipesa na mosala na nzambe tout ça. Est-ce oyebi ke papa wana akufi mobola te? Alléluia. Akufi alaka costume chaque jour. Akufi alaka na ndako etage. Nzambe asaliki na bana nyonso atomboli moko lelo aza paster monene autofongola université mikolo. Afanda na États-Unis asombi ba immeuble awa tout ça ni de nene yango losambo. Alléluia. Parce que yo kanisaka soko ozosambela il faut makambo nyonso omona yango na ntango oyo okanisi. Nzambe asalaka na moma oyo ya ye mais asalaka na retard te. Alléluia. Nzambe asalaka na retard te mais nayebi soki ye so ondimela aza na nyonso kati na ye. Soko réellement aza kati yango moi na yo zala si osi ozwa eloko oza nango bezwa. Alléluia. Yasuka orgueil, arrogance, andeko tellement tozaka poussé la cause solution. Ngai naza na mai ya mololo naza na posala mela mai alors pona mela mai. Est-ce oyebi soki oza na ngambo na nzambe oyebi te? Est-ce oyebi mpona nini mbololo yango eye oyebi te? Mais oza arrogant olingi ozwa solution na ndenge na yo soki nzambe asali te alors na osala. Oyebi Saul bible elobi na biso mokolo kaka oyo balukaki David na zamba aye Samuel asopeli ye mafuta po akoma un jour mokonzi ya Israel, molimo na nzambe ebimaki kati na Saul. Alléluia. Sikosoki molimo na nzambe ebimaki kati na Saul, est-ce que Saul azalaki pena sûr ke nzambe azotambola na ye? Alors sikoyo olezala komikitisa leo amoni makambo eyindi bayini bayi mobundisa bango ye azala ngaka nzambe ya kosala service mpo makambo esimba ngaka nzambe azoyaka sani ye moko asali service na ye. Alléluia.
ndenge biso nyonso tokomoluka basolution na ndenge na biso mpo nini nzambe aumela libala ezala te o na mibotelaka lero mbadi le mosusu mpe libala ekoya ezala leta eza na problème na mema ndeko moko awa akutani na prophète asali service prophète a témoigné pour na ya dit vraiment c'est au commis prêt pour un miracle. Allez, Satan a dit faux miracle. Alléluia. Bachel, vous pouvez au Québec. Ceux qui battent les VAT, Bachambé, pour la romba, moi comme ils battent les VAT, il faut faire attention. Alléluia. Azi, Mobali, dans la semaine, quand il a dit, on a donné pas. Fais attention. Je ne mets pas mon candy. Il y a des gens qui me disent le kangai. Na aucune. 2 semaines. Na aucune. 3e semaine. Ah, n'a pas tenté. Mais Nicolas n'a pas fiancé. Oh, donc comment tu vas fiancé? Oui, on n'a pas fiancé. Ah. Donc, on n'est pas passé d'abord. N'a pas de la nana au national. Alléluia. Abattre la nana au assage. Natiki na ngai nataki pa na nga natiki na ngai ipo ya sa zinzela na ye efanye sali 4 mois moko msa benga ndeni moza bien oyo ndeni chance na bia afanda kuna esido kabwani haleluya pomo batela nano oyo so zwi ndeni sikobo kabwani si lelo vie koma kaka boyeboye siko moyen kutu ya conseiller eza sute ya mibale kaka bongo azalaki mpe na biso azalaki mwana lebo kutu aza koyeba na groupe d'adoration nzambe asali ngolu mais chaque fois so azwi fiancé ayeba mokambo oyo naamona clair te ake azongi oyo naamona clair te ya misato oyo Là, a dit à l'île, bah, ok, souté. Alléluia. C'est quel n'est pas pasteur la vie. Na balanan. C'est ma balle bonne à ok. Alléluia. Abali peko. Abali mon conseiller na président. Mais là, comme il a dit bala. Makamba mona na libala wana esali ke yende mutabandaki toka balaka kapo pasi elekimi. Alléluia. Sonde tozo baboye azat divorce. Arrogance. Eza ditili malamu te yako sambele pa nzambe pozo elo. Parce que mayele no egoleka we ya nzambe. Olinga ozwa selo yo et non selon nzambe. Alléluia. Nous avons dit aux ânes, comment vous ça pour la vie na yote. Yesu azoba, tu as souci pour la vie na yo. Aux ânes capable, étant souki ya pambol. Moko, omi bakta mona mutuna. Amen. Donc, moi na nzambe, batitili ya mabe, toye na ngomba kosambela. Toye po nzamba aseni ba mai ya ba vina biso mais soki tozana lo leme to uti kotanga eza pasi po tozala aseni. Alléluia. Alléluia. Na lingana encourager biso na bout. Nzamba sala biso ngolu apesa biso bakambi oyo bazana souci ya moko na biso nzambe asala ye ngolu atia likabo kati na ye po abanda kobongisa vi ya bato mana ngina yebisa yo ndeko nzambe abikisaka moto san ye moko te
Alléluia. Nzambe abikisaka mutu sa ye moko te. Lamutano nde wana zali. C'est-à-dire yo lingi na yo te. Allez, abikisi oka. Loba penza eza na loba ndeni. Souveraineté na ye. Ndenge tumoni awa mokamba lobi ngambe na nzambe adelivanga na nko. Adevre na nko juste parce alingaki lelo yo tozala awa. Alléluia. Eti aza ye moko na mokili oyo batiola. Nzambe asepelaka yo ozala participa ya délivrance na yo po lelo komona yango osani otonda ye. Alléluia. Lelo komona délivrance otonda ye. Mais soka délivrance ayo lelo kozwa yango okosakanela yango po omona tina yango te. Alléluia. Alléluia. Yango ne esengeli na biso tozala conscient. Leto yawa toyelukani. Lero yebi koyeluka eloko le bazopesa biso badirective tosalili tolanda parce que ozolinga ozwa eloko oyo ozoluka. Alléluia. Alors wana ezali attitude ya mabe. Attitude ya malamu ezali sotokena mokanda ya Lamentation 3, 21 à 26. Tomoni kuna Jérémie oyo pe azala na bololo na vie na ye. Azala na bololo na vie na ye anyokoma na yebi te soki yo na ngai tonyokoma lokola ye. Aoka na posa amiboma na ye po paseli. Mais nasepela na conclusion oyo akomaki na lela akanisi pasi na ye, akanisi makambo nyonso eyeye, akanisi na poison. Alebi non, eloko moko ezoyela nga na mutu oyo esengeli nga nakanisaka chaque jour nde nazoka bapasi na nga nde nakutani na bamai na nga bololo ya vie. Bolamu na Nzambe eza na suka te. Alléluia. Bolamu na Nzambe eza na suka te pe arenouvelaka yango chaque matin. Alléluia. Ndeko soko oyebeli Nzambe na bongo oza oyebi ke soko oyebi ke Nzambe alinga biso na bolingo oyo ozanga suka donde oza bongo Nzambe alingaka yango akufele nekulu nde oza bongo apresedaki biso po alingaki asala bokaki te abi ososengano pardon oyo maloyo azalaki. Alléluia. Parce que azolinga bololo ya vida lesani esila. Alors soki Nzambe yango wana azoko akompagne yo bongo esi okotya confiance oloba naza na pasi epasi yo par rapport à bolingo ya Nzambe eza eloko te. Alléluia. Aza capable abimisa biso na situation. Oyebi le mama bazaki na mokili ya bapaya kuna bazaki na situation ya maladie. Alivana nga likambo moko esalanga bon esalanga bien en tant que mutu. Nabi na ye mikolo penza naza na situation mwa mobulu naza pena na mbongo te do mwana tinza bino mbongo koza yango besoin sikoyo eza te. Alobi papa biso toyebi ke tosengaka yo te yo moko deja soko omoni kaka mikolo eleki osali nini otindi so omoni kaka mikolo epusani yo moko obengi olobi otindi. Donc sikoyo soko olobi osala yango te bongo toyoka mpe ya mpasi eyebi ke soko ozwi osali opesaka. Alléluia. Ndakutu mutu kaka ebongo Nzambe oyo aza capable ya kosala nyonso na moment oyo eza convenable. So otie confiance
est-ce que vous avez un mouton, vous avez un kimia, vous avez un mouton, vous avez désespéré, vous avez un peu de vie, vous avez bongo. Vous avez confiance parce que Nzambe a un bolamu izanga suka. Chaque matin, vous pouvez espérer intervention à ça. Ce qui le veut simité, l'homme n'a pas de simba. Ce qui l'homme n'a pas de simité, l'homme n'a pas de simba. Alléluia. Pe ko salete na uto barabino ndeko na uto tanga wa kubi mutu munene na ndega usakana temya akuoka nsangote areva ngote lelo akomi likunzia bota na bango abongisi bato nyonso mama sikoyo libosa lake na wenza makala nepiso bana bayebi ba tomsono obandiji bafandela hawana ya mwana zao mais là c'est quoi comme na moyen siko ba ke na baninga ni to bana ma Thompson abi nga ba Thompson ba zizi nganda ngote alléluia ba daraka wana chaque jour donc Nzambe ana bola moyo esila te pona biso alléluia parce que alinga yo alinga ngai alléluia. Yami balé attitude à Mariam. C'est que moi, Nzambe, a koki kobungisa esengote, quelle que soit la situation de traverse. Alléluia. Pendant mon doigt, sur ça, passe, on a vu déjà réponse aux autres sangai. Pour pas changer dans les autres, on a eu aussi, on a eu le bon. Alléluia. Maintenant, mon carré en gaïo, la joie de l'Éternel sera votre force. Alléluia. Tango nyoso zane sengo, neko da makasi na yo po longa na ba situation oyo zana. Exemple. Bandeko Pierre na Silas. Bakangiba. Bakoti prison, beti bango film. Oso film. Film ya Nicolas de Ngondo te. Kala basoda balako beta film bu, omone ko babeta ka Yesu hein? Eza mabendi. Ko ga bien. Bakangi bango ba chaîne, ba boki bango na prison. Le ba na prison ba notani. Baba no kumi sa Nzambe. Baba no yemba. Muta yemba keza nani? Mutu wa zane isengo. Alléluia. So zane isengo te po yembe za pache. Nile lega. Chaîne et katani. Prison et fungwami. Alléluia. Donc, tant que on a laissé mon Nzamba va comprendre que moi no a dans confiance en ngai. Alléluia. Azana esengo ponga azana Nzambe na ye. Donc osala ete tango nyonso kozana esengo na situation na yo moyen umela ezati. Alléluia. Attitude ya misatu. Yango 1 Pierre 5 alobi na biso tosimilie na se yango ya na ye me koleka tosala nini tosambela. Alléluia. Yango te kosala awa. So tokokisi batitude wana ya kozala na esengo, ya kozala na confiance epa Nzambe, ya komikitisa liboso na Nzambe oyo etikala eza nini tokitisela ye mikumba na biso. Alléluia. Na Psaume 55 Psaume 55 verset 22 va le dire. Sa bouche est plus douce que la crème, mais la guerre est dans son cœur. Ses paroles sont plus honteuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. 23. Remets ton sort à l'Éternel et il te soutiendra, il ne laissera jamais trébucher. Alléluia. Picasso, quel que soit sort aux autres traversés,
quel que soit mai ya bololo oyo ozotraverse, Bible elobi na biso tikela yango Nzambe. Alléluia. Tikela yango Nzambe. Yango Yesu mo alobaki boya epai na nga bino nyonso boza mikumba ngai otani na opemisa bino. Koma yo epai Yesu mikumba na yo na mutu to opema mukoni. Eza lokola mama Koko ba evangeliste batayaka mingi mama Koko oyo azokelela bakoni na nzela batamawa pamone babi mama yatomema yo batelemi bameni amatela bakoni na ye mama maomatela mutuka te kitila batana okita te bakoni na mutu aneza ye mutu na kati ya mutuka bazoke. Alleluya. Kozala bongo te. Soki okoti kati na Yesu, considérez que mikumba na nene sosa nini déposé. Tango déposé mikumba na yo, nde okoyoka soulagement, nde okoyoka ete pati na nzoto abuo pia. Soki toke na Somme 57, pour faire la même chose. Salmiste, dans la situation, azo, mon aide, situation, on a une cause de solution, bobele, et pas un temps. Alléluia. Mais fais-moi grâce, oh Dieu. Fais-moi grâce. Quand c'est en toi que mon âme cherche un refuge. Alléluia. Donc, et pas un temps, mais c'est pour ça que tu n'as souka. Tu n'as oui, on comprend que salmiste, dans la situation en face. Dans la situation où les autres intervention en Zambé, alors hier, dans la coquille, à la solution, Yangwana, à d'autres, si que la mouille pas en Zambé, pour Zamba fait ça y est, et à nous. Alléluia. Somme 112, la même chose. Et là, le sabre est à Moutounamawa. Moutuna passe. Moutou oyo, a traversé Mara, Bololo. Il y a vina ye, yete, a mis pesi na ko sambe. On lit ici, Psaume 102, plutôt. Alors dit, Éternel, écoute ma prière et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ton visage lorsque je suis dans la détresse. Yahweh, yoka lo sambo nangai, yoka ko ganga nangai, ekoma epana yo, ko bombe nangai longi na yo te, kasi salete. Omona nga parce que kolela nanga eleki, pasi nanga eleki, naza na détresse. Tia litoi nanga na yo, tends ton oreille vers moi quand je crie, réponds-moi vite, car mes jours s'évanouissent comme une fumée et mes os sont enflammés comme un brasier. Monte la passe. Azoluka solution est pas na ye mon côté. Azol sa orgueil te. Mais ayebi ete solution ya vie na ye ekouta kaka epai ya nani? Epai na Nzambe. Alléluia. Donc, soki tokangisi oyo toyekolia, soki tokangisi oyo mama na biso ateyi biso, tokomprendre ete toza na solution, toza na opportunité, toza na nzela oyo esengeli tozwila baréponse na biyano na vie na biso, oyo esengeli bafamille na biso ezala aseni parce que bololo esali ete vie eza susu eleki te. Tozwi na biso kati na Yesu tozwi nyonso. Mais comment ça a été? Car la Bible a dit quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Alléluia.
mutu nyonso akobela kombo na Yesu Masiya aopika. Quel que soit bololo ya vie na yo, quel que soit pasi na yo, quel que soit minyoko na yo, lelo soko beleli kombo na Yesu oopika. Tika Nzambe apamba eloba na kombo na Yesu. Telema okumi na ntango oyo esengeli osambeli. Bayembi lobi mwanze na Nzambe oyo akambaka lingomba oyo amemaki biso na confession oyo Nzambe azandimaki. Alléluia. Parce que ye moko asungaki biso, ye moko afortifiaki biso. Bololo ekota na bota na biso tokosala lokola bana ya Israele te. Balelalela baloba po anyonaki biso awa. On dirait maya suka ya vie ezaki wana. Baga ide muto akela mai azana bomo. Ndeko. Kana yebi ngate na nyonso tolobi awa yo kangini. Maintenant, il n'y a pas de assurance. Ce qui vraiment disposé mon témoignage. Yesu, oh, a salé de l'ingombo ezala, aza prêt et ensemble. Naloba toujours, lingomba na biso eza lingomba o esalema te po mutu moko asalaki alongwaki na église moko songolo alobi bafuna baalela likabo na ngai nakaisa église na ngai. Biso nyonso mutu moko ayebaki te église eyo Nzambe, mais eloko tokangaki eza nini? Nzambe alobi bokaleve losambo oyo baye kosambelaka mpo na papa bini. Na losambo na bino bato bakouta nord, sud, est, ouest baya okima moi na se ya nzete na malili ebongo Nzambe asala nini? beta mololo wana. Eyoloba nini? Eyoloba ata obosali nyonso, mais la promesse est là. Alléluia. Promesse ezali ete mutu oyo akimaki moi na se ya Nzambe nzete na malili awa soki alele mpa Nzambe akosala nini? aoyoka ye banda kotonda Nzambe. Tonda deja Nzambe ndoto kozala miziki te. Tonda Nzambe, tonda Nzambe, tonda Nzambe. Profitaka na opportunité ndeko. Lobi eza ya yo te. Mutu asenisaka mai azali awa. Promesse na ye mpe ezali awa. Mi dispose mpo oasenir bomoi na yo, oasenir libota na yo. Sambela. Ye atombola yo. Bikibisa liboso ya Nzambe wana. Ye atombola yo.
ezami yo. Telema epa ezami yo. Alléluia. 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 Telema tosambela mwana na Nzambe, telema toasenyi maziba na biso bima na bomoto. Epai nyonso moto azosometaka epai ya Nzambe, Nzambe asedisposaka. Nzambe asentir ke moto moko aningisi kiti na nga aza pre ayoka yo sikoyo. Nini oyo kati na vi na yo esimbaka. Ya biso, je vous donne le pouvoir. Apesi biso bokonzi ya kotelemela misala na Satan aomoi na biso. Apesi biso bokonzi ya koniata nkoto, ya koniata nyoka, ya kobenga na milimu mabe, parce que pasi nyonso eyaka kaka na nsima nango molimo aza. Soki po mai ebololo na nsima nango molimo aza. Yo oza na bokonzi sikoyo ya kobengana, ya koniata, ya kobengana oyo nyonso eza nsima ya pasi ya bomoi na yo, ya bololo ya bomoi na yo, ya bololo ya libota. Zwa makasi sambela na kombo na Yesu Masiya. Longola bana mike na se, zongisa bana mike na se, zongisa bango na nsima bapayote ya musa bato balali liboso. Longola mwana na yo akoniata mapamba, zongise na nsima payote, bima na nsima payote, yaka na kati ya terrain awa. Longwa na nsima mituka, kota na kati ya terrain. Longwa na nsima maputa, kota na kati ya terrain bitumba. Salela nguya kola pesi yo. Salela nguya kola pesi yo. C'est possible, Olo. C'est possible. Yo sambela, yes azoyoka yo, sambela parce qu'apesi bokonzi, o asenir vina yo, o bongisa vina yo, okosuka boye te, pete Yesu wana aza pre, asenir libota na yo, asenir
na yo. Evoka Yesu. Alebwaka Yesu. Evoka Yesu. Tambela na motema na yo mobimba. Evoka Yesu na motema na yo. Evoka. Jésus. Na yo. Oye zindi bomo na yo. Oye zindi. Tabole mwana. Sambela. Ningana. Sambela. Lolo. Minute yombo yeba. Selon situation à venir. Beta milolo na kombo la. Ata beta milolo. Beta milolo. Beta milolo. Beta milolo. Beta milolo. Beta milolo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Accédis Jésus. Accédis. Dieu de pouvoir. Dieu de solution. Limoni sana por los dioses de la libota. Limoni por los dioses de la libota. Poco examine. La combo de Yesu. La combo de Yesu. La combo. Kimia. Oui. Eza ba situation muziki. Osenga. Nzambe pesa sala na ye. Mais tellement aux gens impatients. Tellement tango eumbeli oya okoma sarapamo. Mokana zobota na nga te zokaka mwana mosala obota na ye mpo mwana wana akoma ya nga nzoko ozala na oyo yayo. Toyoki malombo tosambeli tobeleli Yesu wana nzete mpo akita na mai na sikoyo okosambela Nzambe amema na accomplissement bolamu oyo assainissement ya mai ya bololo esali. Nzambe amonisa sukali wana eya na accomplissement omona ngo ovivre ngo protonda Nzambe. Sambela na kombo. Ale tombola mongongo na sambela. Ebana Nzambe kokisa bilaka na yo. Na bombo inange salama. Kokisa. Libala na ngana profite. Sante na ngana profite. Olamu na ngana profite. Musala na ngana profite. Prolongement du succès. Na ngana kembo na yo. Na bombo inanga. Na zinanga. Na bema sukali na accomplissement. Seigneur. Oyebi. Tango bana Israel ba betaki milolo na Jericho mine ekitaki moto. Milolo kobeta moto ekita likolo na biloko bayini basalela. Parce que amen. No ezali. Mbempata ezali. Protocole. Zaka na pabu na ki. Koja ezali. Mudo azo gerango akoki ko renouveler. Meyo ozana nguya ya opanda. Okobeta milolo po modo ekita likolo ba nzungu likolo ba koja likolo ba mbele mpata likolo ya ndaku nyos oyo eza sus oyo memaki bololo na libota na yo na bomoi na yo bela epuisoko osilisi kaka obanobela moto etuba nyonso tongi kosilisa kolemba te kolimba te ale belela beta mololo moto belela moto beta mabe belela moto ekita na bisiko ebomama ezi banjung bakoja banjung bakoja babi ndako ya mindeli oye paka ya babana ya baka
ezika na kombo na ezika ezala poudre ezala consumé ezala poudre kanga miso na ye zala concentré tika nzambe asala losambo eza kosola na nzambe tosi opesi ye bikumba topesi ye baposa na biso tosengi eloko tosengi tika sikoyo ye yanola biso zala concentré na losambo longola bana mike zala concentré na losambo protocole tala bana nyonso balali tututu ya bavillage zongisa bango nsima tala bamikolo baki kosambela zongisa bango na losambo zala concentré olimo na nzambe azotambola mpona kosala bolamu zala concentré nzambe na bolingo nzambe na nguya nyonso solution clé ya basituation na bana na bato oyoki pasi na bana na yo oyoki mikumba ya bana na yo oyoki bolo na bavi ya bana na yo balobi na yo yo olobi nini yo olobi nini bato baya kobika sasikibisa bololo nyonso ekati bokoina ezala semi kobala na source kobala na source ya mabota na ba au nom de Jésus soka katani otiki ye likolo mpe se tosangani nzambe bapela kanga esa biso so ya malamu simba moninga na yo esa biso so ya malamu osala liboso bozobanga te aleserke mosusu ya bima na bomoto tosite tokotala ya nguya yes ndenge nini mokili koyebe tozali nzambe yoka loyembo na biso kuna okufelaki basumuki oyo babebisaki masiba na bango kuna okufelaki bafeble bato bakoki kokita biyano te na losambo na bango ekulusu misala nango na nzoto na bato ngolu wana seigneur oyo mokili ebikaki ezala partage na moko na we esika epai na baoyo mingongo na bango ekoki komata epai na yo te yoka libondeli na biso yoka loyembo na biso seigneur sala odela maloba simba moninga makasi yemba nzambe batela ekulusu faible yemba faible losambo de comité tanto yemba faible mpona
kosunga yo kanganisima anzola Seigneur, libère ta grâce. Et puis il n'a pas fait. Oh, il va conquérir qu'on soit. Et puis il n'a yoté. Et puis il n'a pas fait d'intérêt. Et puis non, il n'a plus mis le biloko. Zambe yanguya, zambe na bomoi. Tana le boko yanguya. Moni sante monayo. Tata ngoko bandala mosisa. Pikola ngoko bandala mosisa. Timola ngoko bandala mosisa. Yone bali na bomoi. Tomola mungongo yemba. Yokana motema na yo faible moto esuamba lebele sanzola sanzola moto akata mitika simba bayembi simbana Jésus oyo akatani simba ete tika elibre Pasteur Honoré, soki nano tokate na kobelela belele loko esubima na nzoto na yo sale fort wana komati na puyo wana belela Jésus toke Seigneur pour la gloire à Maïo. Loba pour hésiter. Et le qu'on se sentir quand tu nous empêcher à monter. On peut qui s'amoter. Salam mokonzi. Ibutsona bato batiki ndako.
bachula mitango molai kolo bafandi na sena molili babotola bango mpe baganya bango seigneur bafandisa bango na baputulu nzambe orelefaka bomoi na bato na ngonga lakisa nkembo na yo komplete service na bomoi na bato lakise tozali nzambe likolo na ngomboi ngombo oyo pela na moto biyano ekanga bekita elata nsoto na bato biloko mokili epimela biso seigneur toposede yango likolo na ngombo oyo na kombo na yo yesu zala mwinde epelaka na mitema na bato zala kimia na bomoi na bato zala eyano na mituna oyo eswama biyano te zala pole poko a poko tolingi tobika bolamu na yo yesu basingala bato efungwama milili na bato ebongwana kombo na yo ezwa lokumu beta mololo beta mololo kimia tala mosali na nzambe nekana nous kopesa pronostic jusqu'à présent combien équipe na yo contre ya Satan tika ye wana ozomona azokoya tika ya roule protocole kokangaka zoto te sokola tie liputa tika ye libre pesa moninga pronostic combien alléluia alléluia ozali tika nzamba pambola yo tika nzamba pambola yo tika nzamba pambola yo tika nzamba pambola yo